Bana papa na ngai, vraiment bokomona ndenge mokili ekomi mokili ya Nzambe. Ebongo Nzambe asilika na mokili na ye te mpo na nini? Bana papa na ngai, e Nzambe azali wapi? Mokokisi na bilaka. Bomona ndenge mwana mobali kitoko boye, jeune garçon, akolia nyei na kati ya mapa mpo na mbongo. Bino moko bomona makambo na kati ya video. Bana papa na ngai, esi ezalaka, eh? Bongo tokolela na kati ya mokili mabe ya bo oyo ye akei kozwa bakisi ya banimero, alia nyei na bamapa boye, azwa mbongo wana, Après bokolela wana, azwa mobali ya mbongo, nazwa mobali ya mbongo. Bomona moto akolia nyei, Tufi mpenza nyei, akolia mpenza nyei biobio na kpanga bo, akolia na mapa mpenza nyei boye. Bokomona makambo te. Bongo Nzambe akokisakana na mokili na ye te? Bana papa na ngai, eh? Akumbi mituka na mbongo, bomoni ye, bokumisi ye, bolandi ye. Tala monoko wana akopesa mwasi babijoux, monoko wana akolesa lolemo na ye. Vraiment eza pasi, eza pasi, eza mawa. Nzambe akisa mawa esika akolia nyei wana. Nkake na Nzambe ekpela ye, moto na Nzambe mpe mawa na Nzambe ekpela ye. Bomoni bisengo ya mokili o kolela o moninga wana azwi mbongo, ngai nazwi te. Ta ndenge akolia nyei, akanisaki bakomona ye te. Ndenge bafilmer ndenge akolia nyei na mapa mpe akolombola maboko, eh? Vraiment oyo azali moto na mokili, nyama. Mwana na Nzambe oyo kotambola na Molimo Mosantu, Nzambe akomona biloko ya bo eloko oyo elali na libumu, epoli solo. Yo kamati yango, kolia yango mpo na mbongo, na succès na mbongo. Tala, asala, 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 Nzambe akangi ye 9e jour ne yango wana, asambwi na kati écran, O nga nazwi bosi, nazwi bosi. Bomona babosi oyo aboyi ye moko akolia nyabo. Bongo oyo akotika aboma o te. Totile bareso. Bana papa na ngai, bomona monde atie, bomona makambo ndenge bakotungisa Nzambe na kati ya mokili na ye. Ekelamu ya Nzambe asalama na ngai. Vraiment bokomona ndenge mokili ekomi mokili ya Nzambe. Ebongo Nzambe asilika na mokili na ye te mpo na nini? Bana papa na ngai, e Nzambe azali wapi? Mokokisi na bilaka. Bomona ndenge mwana mobali kitoko boye, jeune garçon, akolia nyei na kati ya mapa mpo na mbongo. Bino moko bomona makambo na kati ya video. Bana papa na ngai, esi ezalaka, eh? Bongo tokolela na kati ya mokili mabe ya bo oyo ye akei kozwa bakisi ya banimero, alia nyei na bamapa boye, azwa mbongo wana, Après bokolela wana, azwa mobali ya mbongo, nazwa mobali ya mbongo. Bomona moto akolia nyei, Tufi mpenza nyei, akolia mpenza nyei biobio na kpanga bo, akolia na mapa mpenza nyei boye. Bokomona makambo te. Bongo Nzambe akokisakana na mokili na ye te? Bana papa na ngai, eh? Akumbi mituka na mbongo, bomoni ye, bokumisi ye, bolandi ye. Tala monoko wana akopesa mwasi babijoux, monoko wana akolesa lolemo na ye. Vraiment eza pasi, eza pasi, eza mawa. Nzambe akisa mawa esika akolia nyei wana. Nkake na Nzambe ekpela ye, moto na Nzambe mpe mawa na Nzambe ekpela ye. Bomoni bisengo ya mokili o kolela o moninga wana azwi mbongo, ngai nazwi te. Ta ndenge akolia nyei, akanisaki bakomona ye te. Ndenge bafilmer ndenge akolia nyei na mapa mpe akolombola maboko, eh? Vraiment oyo azali moto na mokili, nyama. Mwana na Nzambe oyo kotambola na Molimo Mosantu, Nzambe akomona biloko ya bo eloko oyo elali na libumu, epoli solo. Yo kamati yango, kolia yango mpo na mbongo, na succès na mbongo. Tala, asala, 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 Nzambe akangi ye 9e jour ne yango wana, asambwi na kati écran, O nga nazwi bosi, nazwi bosi. Bomona babosi oyo aboyi ye moko akolia nyabo. Bongo oyo akotika aboma o te. Totile bareso. Bana papa na ngai, bomona monde atie, bomona makambo ndenge bakotungisa Nzambe na kati ya mokili na ye. Ekelamu ya Nzambe asalama.